bikela monyoso ezana mukolo ekosuka yo kosuka te. Ata biso batu totelemi lelo tokoleka yo koleka te. Ezala mabele ekolongwa ya sika koya yo kotikala nzambe. Okokanga mapata lokola litoko kolinga yango osali ya sika okotikala nzambe. Eloko moko elembisa yo ezali te. Eloko moko te elekela yo kilo nzambe. Oza capable ya kopemisa bato yo bapemaka te. Oza capable ya kobandisa lisolo na mutu azanga lisolo. Yo pesaka batu mitindo batala muto babwakisa. Muto yo asoni akomaka mutu alolendo. Muto yo aki mutu amakwanza batu baoka kesengwa kopusa na pene pene na ye. Yawe soko simbi moto na loboko akomi mutu na esengo. Yawe soko lobi mutu wana kobonga tali we ye kotele makino abonga. Oza nzambo lobaka ya solo okosaka te. Soko lobi ekosimba tabitumbe ye ekosimba. Soko lobi ekozala ata batu batelemi ekozala. Soko lobi nanu esili te mutu akosilisa za te. Soko lobi nanu esuki te mutu akosukisa za te. Oleki batu nyonso na nguya. Oleki bakonzi ya mboka na nguya. Oleki ba roi na nguya. Oleki ba president na nguya. Oleki ba empereur na nguya. Ata tosangisi ba armée nyonso ya mondo yo. Oleki mapinga nyonso na nguya. Babengaka yo le puissant guerrier. Babengaka yo elombe na bitumba. Eza na bitumba nini yo bunda balonga yo. Obunda na satana mbala moko olonga ye. Obamba ye na mokili azonga lisusu na lola te. Osukisaka tembe ya batu. Osukisa tembe ya Farao. Omelisa ye mai po atiaka tembe. Atunaka Mose nzambe ango aza nani. Alobaki na Mose lakisanga nzambe ango ponga nafukamela ye. Ofukamisaka ye na bibale. Omelisa ye mai. Andimaka ya solo ozali nzambe. Okotisa Nabucodonosor na samba. Alia matiti lokola nyama. Liboso na yo tembe ezalaka te. Yo arbitre ya batu nyonso baza na bomoi. Soko lobi pona yo esili esili. Soko lobi abima abimi. Soko lobi akota akoti. Le meilleur coach. Le meilleur artisan ya bonheur ya bato. Le metteur en scène. Oya yebi ko fabriquer makam. Le fabricateur de l'histoire. Le maître de temps et de circonstances. Le meilleur thérapeute. Oya biki saka maladi nyonso. Ezala ya kindoki, ezala ya mikrobe, ezala ya virus. Toyoka sango na yo yawe. Liboso na yo sida elimwa. Liboso na yo cancer elongwa. Liboso na yo miome bikaka. Liboso na yo ribeole silaka. Oza nzambe sukisa. Bandoki babangaka yo. Banganga babangaka yo. O yawe lobi ata bato ya mokili baboyi kokumisa yo. Okotelemisa mabanga po ekumisa yo. Yawe toboyi na pokwa lelo kotelemisa mabanga te. Biso tosangani apo tokumisa yo. Maboko ezobetela yo. Maboko ezotatola yo. Minoko ezokumisa yo. Balobi oza na nkembo esilaka te. Olati nkembo lokola elamba. Ongengaka lokola moi. Osilaka te. Osilaka te. Bao nyonso bakangama na yo. Okomisaka bango. Yo tikaka batu na nzela te. Soko si otamboli na moto akokoma tina suka. Yango na kane sengo. Pona yebi okomema ngai. Bisiko kaninga na sala. Ata papa na nga boyi okokomisa ngai. Ata bato ya mokili batandami okokomisa ngai. Soki bakangi liboso kofongolela nga sima. Soki bakangi sima okotindika nga liboso. Soki bakangi na gauche okofongola nga na droite. Koyeba yo eleki nyonso. Kozala na yo eleki bomengo mokili oyo. Koyeba na yo nde lipamboli na ngai. Katikati na yo Yesu nde délivrance ezali. Katikati na yo Yesu nde libala ezali. Katikati na yo Yesu nde nguya ezali. Yo nde mbula na ngolu. C'est toi l'année de grâce. Tu as dit je suis une année de grâce. Je suis venu annoncer une année de grâce de l'Éternel. Tika mbula ngolu emona yo. Tika 2024 ezala mbula ngolu pona yo. Tika 2024 tembe sila. Compétition ya vie na yo esila. Mundenge ya vie na yo esila. Défi ya vie na yo esila. Alobaki avec lui nous ferons des exploits. Alobaki te avec l'argent
aloba quitter avec ta famille, aloba quitter avec ton père, aloba quitter avec ta mère. Il a dit, avec lui, nous ferons des exploits. Tika olonga bango, bisiko bandimaka yo kolonga te, olonga bango, tiko tambula likolo na bango. Il a dit, je ferai de tes ennemis mon marchepied. Akokomisa bango ba torchon. Alobi kalamingi te, tu vas chercher ceux qui te combattaient, tu vas chercher ceux qui militaient contre toi, tu vas les regarder, ils ne seront plus là-bas. Alobi ne crains rien, ne promène pas les regards inquiets. Voici je suis là, ma droite est triomphante est à côté de ta vie. Naye pona bikisa yo, naye pona bundela yo, naye pona kotela yo, naye pona katalikambu na yo. Ne crains rien, Jésus est roi. Ne crains rien, Jésus est vivant. Ne crains rien, il est vivant. Il est sorti du tombeau puissant et vivant. Il est sorti victorieux. C'est lui le premier-né de tous les ressuscités. C'est lui qui a vaincu la mort. Batomokili balobi mabele tonda kate. Emela ba prophète, emela ba roi, mais mukolomoko mabele tonda ki. Tangu Yesu akotaki na mabele, mabele lobi na kokomela yote, parce que yo zali mokeli na nyoso. Ndenge mabele sanza ki Yesu, oya yo bakanga na mabele, ako sanza yango. Amen, nango eza bien te, amen, nango eza bien te. Alongola kabalua oyo batu batia. Ako changer ba loi pour asalo malamu. S'il faut arrêter moi po yo bonga moi ekotelema. S'il faut mukolo ezala ya 26 heures akokomisa ngo po yo simba. S'il faut abakisa 3e mois, 13e mois ekoya pona yo. S'il faut ajouter 14e mois akosala ngo pona yo. Babengaka ye le fabricateur ya histoire. Apesaka batu masolo akosoba. Alongolaka batu bakitisa bango mitu, atombolaka bango mitu. Mwasi ya soni akomaka mwasi ya lolendo. Mwasi ya botaka te asimbaka bana. Mobali azanga tina pesaka ye tina. Jésus-Christ est son nom. Yende ya motu ya tozua. Yesu aleki banganga. Yesu aleki kisi. Yesu aleki wolo. Yesu aleki minduki. Yesu aleki ba relation. Yesu aleki ba député. Yesu aleki oleki. Koyebana na yo leki nyoso. Napona yo poza mutu angambu. Omemelaka ngambu ne koluso. Olataka soni nanga ne koluso. Ponga na lata lisusu soni te. Oza mutu angambo ne na zwa yo. Ngambu moko ekoswa vi na ngai te. Oye koya yo komemango kaka. Osi olonga. Osi olonga. Est-ce que koko bete la Yesu wana maboko? Nano ba beta maboko na milolo apia. Maboko ekango la kabatu bete la ye maboko. Bien-aimé, et ça n'a pas action misusu ba acte misusu lorsque tu es dans la présence de l'Éternel, lorsqu'on te demande de poser de tels gestes kobu me la raté. Et ça n'a armé moko bazalaka ba novice ba yebi makambo bitumbate. Ils étaient en face d'une armée expérimentée. Israël liboso ya ba ennemi. Et là comment ils avaient bloqué bango ezaki mira Jéricho. Ils se posaient des questions to buka miro ndengeni. To franchir kuna ndengeni. Mais ils ont vaincu à cause d'une seule chose. Alobi na bango bokobeta kaka ba tour ya ville. Bobeti tour bokei. Bobeti deuxième tour bokei. Jour ekokoma 7e fois. Bokobeta kaka maboko. Boko pousser kaka ba cri de joie. Bomona likamunga na osalela bino. Miro bo banga oyo ekokweya. Soko tangi Bible alobi lorsque ce mur sera écroulé, chacun de vous sera devant sa solution. Israël moko na moko tango mur ekweyaki aki liboso solution na ye. Na lingo beta maboko ezoko tiso na solution. Ozo beta mulolo makasi. Ah beta mulolo. Bakisa mulolo na maboko bien. Amen. J'ai aimé lorsque le modérateur a dit tu ne sortiras pas tel que tu étais venu. Là j'ai dit waouh, que Dieu soit loué. Est-ce que tu crois avec moi que tu ne sortiras pas tel que tu es entré?
La Bible a dit mon côté ayana maboko na ye atika la kakandengwana. Personne. Dans sa présence, les choses changent. Voilà pourquoi David avait l'habitude de dire je suis dans la joie. Lorsqu'on me dit allons dans la maison de l'Éternel, dans la version dans la présence du Très-Haut. Dans cette présence, il y a des transformations. Des fois, tu n'as pas besoin de ressentir. Non. Il est un esprit. La seule définition qu'on nous donne de ce Dieu, qu'il est un esprit. Jean 4. Il faudrait que ceux qui s'approchent de lui, d'abord qu'ils croient qu'il existe. Et s'il faut l'adorer, qu'il adore en esprit et à... Nana besoin tout kate pondi makenzamba aussi biso loko. Nana besoin koye biso lelo bimana solution moko. Na loba na batu moko douleur wana oyaki nango lelo otikala wa. Na loba na mutu moko maya misu wana oyaki ko kaukawa. Ata oluki lisusu ko lele ko ya nango te. Po maka muzamba osala akupekisa yo lela. Na lingi kande ngato telemi vendredi toyebezaka vendredi ya lusam. Lelo tote ya kate. Lobana ndeko na yo lelo tote ya kate. Lobango bien, lobango na vivacité, lobango bien. Lelo to bondelaka. Na église yo to s'accrochaka na maloba nzambe. To kangaka nzambe na maloba na ye puis to agisaka en conséquence. Parce qu'il a dit, il est derrière sa parole pour l'accomplir. To sotanga 1 Samuel. Na kolinga ozwa Bible na yo otelemi likolo. To kotanga 1 Samuel chapitre 17 verset 28 kino verset 32. Sokozi o telemi vraiment totanga texte oyo peto ko bondela. Na on sepela vendredi passé bateya ya biso likolo mulunge. Abana ko milo ba papa fala décréter mois de février mois ya mulunge. Loba nanga mois de février mois ya mulunge. Alobi na biso il faut to show. Banani bazaka vendredi passé tombola loboko. Bateya biso likolo ya ko show. Balobi photo chauffer pour makambo ebo. Loba na ndeko na yo lelo to tindika mulunge loba. Loba février za mois ya mulo. Papa loba ki na biso likolo moto photo cha mulunge. Ba oyo ba bomba na ba bima lelo to cha mulunge. Mais na lingi totanga nano 1 Samuel chapitre 17 na zobana na verset 28. Kino verset combien? 32. Totangi pona lokumu na yawe. Na bondeli batu bafandi batelema. Merci. Merci. Biso toza bato bandimaka Bible eza maloba na nzambe. Nous acceptons que la Bible est la parole de Dieu. À chaque fois que nous voulons la lire, des fois il faudrait se mettre debout pour écouter Dieu nous parler au traitement de sa parole. Totangi 1 Samuel 17 verset 28. Kino 32. Eliab, son frère aîné, qu'il avait entendu parler à ses hommes, fit enflammer de colère contre David. Et il dit, pourquoi est-il descendu? Et à qui a-t-il laissé ce peu de brebis dans le désert? Je connais ton orgueil et ta malice de ton cœur. C'est pour voir la bataille que tu es descendu. David répondit, qu'ai-je donc fait? Ne puis-je pas parler ainsi? Et il se détourna de lui pour s'adresser à un autre et fit la même question. Le peuple lui répondit comme la première fois. Lorsqu'on entendit les paroles prononcées par David, on les répéta devant Saïl, qui les fit chercher. David dit à Saïl que personne ne se décourage à cause de ces Philistins. Ton serviteur ira se battre avec lui. Le belanga, ton serviteur ira se battre avec lui. Nous le bango encore, ton serviteur ira se battre avec lui. Zotangango rapidement la Bible ya lingala na bondeli yoka kotelema. Eliab kulutu ya David ayoka ki mongongo na ye tango azalaki kosolola na basoda pe asiliki alobi otiki bameme na yo kuna na esobe na nani na yebi lolendo na yo pe mayele na yo ya mabe oyaki kaka po otala bitumba lobana nga na yeki otala bitumba te simba nde kwaza na gauche lobana yeki otala bitumba te. David azongisa eloko nini nasali na tuna kaka kotuna ya pamba na tuni kaka kotuna ya pamba. David abaluki pe atuni soda mususu
likambo wana bazalaki kopesa ye ya nobobele ndenge moko lokola liboso. Bato nyonso bayokaki maloba na David pe bayebisi yango na Saul. Bongo Saul atindi bato babenga ye. David alobi na Saul mokonzi, mutu moko te alemba nzoto pona Filistin oyo. Ngai nakokende kobunda na ye. Loba ngai nakokende kobunda na ye. Nobeta tolo loba lelo na obunda na ye. Fande sikezwa mi obetela maloba na Nzambe maboko. Bien aimé texte oyo ezola kisabiso ba information eze belé. Vie ya mutu eza vie ya bitumba. Mais balobi eza na batu bazanga mbomi bale. Ba oyo bandima ko sibir vie bandima ko swa makofi oyo vie betaka. Bango musala na bango batala kaka. Bango balela kaka. Na sepelaka tango papa futi alobaka kolela na yo komemela yo eloko moko te. Mais balakisi biso deuxième groupe ya batu. Bato yo bandima ko affronter. Donc il y a deux manières de vivre où tu acceptes de subir et ce que la vie va te présenter, où tu acceptes d'affronter. Or pour affronter, tu dois être fort. Awa bazola kisabiso David na bandeko na ye. Ba yaya na ye bazaka exercer na armée. Mais face à Goliath, mutu atelemaka zate. Pendant 40 jours, 40 nuits, babandaki kobanga kobimisa mutu. Ba commentateur misusu balobi, si ni telle intervention, il y a David, cette histoire pouvait continuer. Toyo Kamasolo, ils ont fait 100 ans, 100 jours, 200 jours, parce qu'il n'y avait personne, à commencer par les rois Saïl. Mais David aye alobi, mutu abanga tenga na kobundisa. Na vie na yo soko lingi ko bundate okolela. Bakolelisa yo na moi bakolelisa na butu. Mais soko lobi hôtel mo bunda ndima pe ba griffe zokisa yo. Lobela ngamena bien. Yango na lingi lelo to bunda vraiment. To bunda na lo sam arme nzamba pesa biso eza lo sam. Na lingi obondela bisike zwami ogumba na no moto. David alobi béni soit l'Éternel mon rocher, qui exerce mes mains au combat et mes doigts dans la bataille. Na lingolo banazambe oye baka kobongisa batu babunda. Là c'est Psaume 144 verset 1. Ozobonde la nzamba bongisa yo a exercer yo potolingi to bunda. Kozala lokola Eliobute, le grand frère de David, que tu sois le David pour ta vie, pour ta famille, ainsi pour cette nation. Même maman so soye baka kobunde la banana ye. Lobana nzambe pesanga imakasi. Ozobonde la nzamba latisa yo. Tu vas vraiment combattre cette soirée. Nayebi que au travers de cette bataille autokomene awa, les choses vont se changer. Il y a toujours un jour où nzamba tia po makambo bon voilà, peut-être ce soir. Ozobonde la nzambe apeso makasi. C'est pas un vrai David a dit, il est celui qui exerçait ses mains. T'as des combats ainsi que ses doigts dans la bataille. Banda ko bonde la bisike zwamio, zamba peso makasi, bonde la. Le bas Seigneur, je veux être un bon soldat, je veux combattre. C'est vrai, nous allons mener les combats dans la foi, mais zamba peso makasi. L'apôtre Paul a déjà balayé la question, il dit, nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les esprits dans les lieux célestes, contre les dominations, les autorités, le principauté. Comme qui dirait, nous voulons nous engager, bien que nous sommes physiques, dans un combat spirituel. Lui qui a dit, je ferai de mes serviteurs de flammes et de feu. Là, je paraphrase le psaume 104, versets 5 à 6. Alors, je ferai de vous de flammes et de feu. Je veux que cette parole trouve son accomplissement dans ma vie. Sala nangai flamme de feu. Na lingi na pela. Tona rotia mulunge. Na lingi na pela. Nazala vraiment quelqu'un qui est déjà habile dans le combat. Bondela bien-aimé. Bondela makasi basenga kayango. Alobi soko zana kolemba senga makasi na kopesa yo. Senga bibundeli. Senga. Non. Bondela bien. Makasi asika o nanu basale la te ozana posa nango. Ozana posa nango. Alléluia. Ozaka kaya kofanda tombola maboko likolo. Na lingo bondela simananga na kopeso maloba. Bondela simananga Yahweh. Pesanga makasi.
pesanga molende makasi ya sika oyo ekotelemisa ngai mpo nayeba kobunda. Soki batata na ngai babangaka na bango batalaka kaka bitumba na miso, soki bamama na ngai babangaka na bango batalaka bitumba na miso, ngai natelemi lokola David nalobi naye kotala bitumba te, naye mpo na bunda, nalembi kotala bitumba ya bobola ya fami na ngai, nalingi nabundisa yango, nalembi kotala bitumba oyo etelemelaka mabala na fami na ngai, nalingi nabundisa yango, nalembi molunge, nalingi ngai mpe natinda molunge. Nale bondela na nyomoko, bondela, bondela, bondela. Bakoko bandimaka na bango kotala makambo ya selibe ezo prolonger batu babalaka na retard. Yo lokola David loba no yawe ngala telemi mpo nabundisa makambo. Trop c'est trop. Bondela beta maboko zo bondela. Bitumba nini yango batata na ngai nesika babunda batalaka na bango. Babomba maka na ba grotte. Ngana boyi ko bomba mana grotte. Nalingi ko faire face devant cette sorcellerie. Soki kindoki nde bangisa bango. Soki bokoko nde bangisa bango. Soki bikila kilande bangisa bango. Je suis de cette génération qui se lève pour combattre. Yawe nazo telema. Ngana yaki kotala bitumba te. Yawe tinda kingai. Pona bunda. Pesanga imakasi. Na boy kotala bitumba. Lolenge batata na ngai batala. Nandimi boloko yo. Esila lelo. Esila lelo. Bango balula kotala kaka. Ndenge bitumba ya malade. Maladi kobeta na famille. Ngana zo telema lelo. Pona bundisa maladi oy. Na bundisa yango. Banzele zo huta. Bango batalaka kufa. Ndenge fongola munoko. Emela kabat. Lelo ngana zo telema. Na makasi ozo pesa ngai. Pona bundisa yango. Pona bundisa yango. Pona bundisa yango. Itumbele kimakasi ngai komakasi teo. Kolo Yesu nanga bundela ngana longa ye. Yemba nzembo ezalo samba. O kindo kele kimakasi ngai komakasi teo. Kolo Yesu nanga bundela ngana longa ye. Okolonga bondoki te soki na Yesu te. Abundela yo. O bongangele kimakasi ngai komakasi teo. Kolo Yesu nanga bundela ngana longa ye. Beta maboko yemba. O kolo Yesu. Kolo Yesu. Beta maboko. O kolo Yesu. Kolo Yesu. O kolo Yesu. Kolo mwana zambe. Beta maboko. O kolo Yesu. Kolo Yesu. O kolo Yesu. Kolo Yesu. O kolo Yesu. Kolo Yesu. Telema siko likolo. Telema siko likolo. Nalingo tombola maboko likolo. Tatola elonga na Yesu Kristo likolo ne kulusu. Kaka ndengo yembi bitumbeza ya makasi Yesu nde abunda yo olzwa victoire. Nalingo tatola. Oya malamu nzamba kosalela yo. Nalingo tatola. Victoire. Oyo nzamba zo peso na pokwa lelo. Alobi, je suis à la quête d'une seule personne qui va se mettre devant la brèche pour que moi je puisse agir. Tu es la personne là que Dieu a recherché. Tombola maboko likolo na kochama lo bana munoko na yote. Tatola elonga likolo na bitumba nyos, bitumba batata, bitumba ba mama, bitumba ba génération. Oyo yoka na masolo,
biso tokufelaka mibali, biso ebebelaka biso, biso misala soki ebebi tosalaka te. Loba na Yawe, oza molongi likolo bitumba wana, banda kobeta maboko, loba, loba, loba. Azotatola elonga, likolo na bitumba ya maladi ya makolo, oye bela batata na ngai nyonso, bango nyonso babela makolo, Yawe mutu moko te telema, po aloba, lelo nazotatola, elonga likolo na yo, oh elonga likolo na maladi oyo, elonga likolo na maladi ya makolo, oye bela batata na ngai, maladi nyonso ya sukari, maladi nyonso ya pema, oye bima na sima mokongo, ya ba mama na ngai, lelo nazotatola, elonga na Yesu Kristo, likolo na yango, Yesu alonga maladi, Yesu alonga maladi, Yesu alonga maladi, Yesu alonga maladi. Alléluia, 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 alléluia. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Tombola maboko likolo. Ozokende koboya alliance kota ba koko na yo. C'est comme ici ba kulutu ya David na libota oyo. Basi ba ndimaki défaite pour mutu moko te amona ki pendant 40 jours et 40 nuits. Mabota misusu pe ezalaka bongo bandima déjà défaite. Ah ndenge bandi bo esile bandaka kaka bo ezobeba. Ah ndenge zeme liboso sopane esili zeme kokota lisusu te. Ozoboya yango. Na Isaïe 28 bazolo baba misusu kutu basalaka alliance na kufa. Soki bakoko sala alliance na kufa bakoki pe ko sala alliance na likambu wana. Tombola maboko likolo. Ozobonde la pena na mngongo makasi. Yawe na telemi lelo. Likolo na maloba na yo. Oye lobi na ngai. Na Matthieu 18 et 18. Oyo na kokanga. Na sena moy. E kanga mi pe likolo. Oyo na kofongola. Na sena moy. E fongwa mi pe likolo. Na ndimi ete. Yo simbisi ngai fongola. Yango lelo yo. Na kombo na Yesu. Nazo boya. Nazo renonce. Alliance nyonso. E ndima batata na ngai. E ndima ba mama na ngai. Biloko nini bango bandima. Ezala bandima ka. Via de fête. Via ko pola pola. Lelo na boyango. Tombola maboko likolo. Ezala batu basinma alliance ya défaite. Tolonga kate. Esimba kate. Na famille na biso mosomo na nani alonga makambo wana. Lelo zala mutu akolonga makambo wana. Tombola maboko likolo. Nazo boya. Alliance nyonso. Oyo bakoko na nga bandima. Oyo ba mama na nga bandima. Oyo ba tata na nga bandima. Oyo kotisa biso na ngambu ya bato. Balela kaka. Na ngambu ya bato. Baniatamaka kaka. Na ngambu ya bato. Basuka kaka. Na ngambu ya bato. Bakitisaka bango na se. Lelo na boyago. Lelo na boyago. Ale beta maboko boya likambo wana boya. Beta maboko boya likambo wana. Oya ndimela kanga likambo. Na yeba yeto na yeba yeta. Azala na bomo eto asi akufa. Lelo na zoloba. Ngai shiko madi na boyago. Na longwe na sena mopiko wana. Oya kotisa biso alliance. Ya batu babunda kabalonga kate. Ya batu bameka kaisimba kate. Na zoloba. Na boyango. Na boyango. Na kombo na Yesu Masi. Na kombo na Yesu Masi. Na kombo na Yesu Masi. Au nom puissant de Jésus. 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 Na zoboya eloko wana. Na zoboya likambo wana. Au nom de Jésus. Na telemeli yako. Na boya alliance wana. Eko kangama na vina ngai te. Eko landa bomo ina ngai te. Na boyango. Na kombo na Yesu Masi. Na kombo na Yesu Masi. Alléluia. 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 Tombola maboko likolo. Boya alliance na ba pratique ba salabino. Ndeko mususu ayebisi basali na Nzambe moko. Abosa na kate depuis azaki na âge ya 12 ans. Papa kulutu na bango soka yeka kana ndaku fwa sukula bango nyonso makolo. Lokola kaka Yesu Masi fwa sukula bango makolo. Soko 3 jours, soko sala une semaine. Bongo soki batuni papa, opo bokende liboso. Po botambula mbangu. Ayebisi basali na Nzambe bana biso nyonso na basi mibali mutu akenda liboso azate. Bongo makolo basukula bino basokola bino pona nini? Bongo bino basalaka bino nini
Tombola maboko likolo. Yahweh, leloyo, nazoboya, eloko nyoso, basala na vi na ngai. Ezala batata, batelemisaka bango. Na fana na betolo lisolo. Tumataka mangengenge na groupe ya bami basai na nzambe kokende kubonde. Botango tuzobonde na tango a pause na yebaka te nini ezwa ngai. Moi ba matiti ezalaki pene na batante wana. Ngala bila msu nyoka moko ya kobima panda pause a date ki mutu wa biente. Na joue alimete na pelisi yango. Zaka na elanga mama batante nyose bando zwa moto. Bando belela batu bobima na telemi na bina memingam. Moto comme ebele. Mais j'ai remarqué ba kolomboka bana mikia bangengenge na bayana na bango ba kimineti kuna kota station. Ba pelisi susu moto mususu. Bazo pelisa moto bazo encercler biso. Nga na telemi kana bilelo biliaki nga bikoki satana ekolandelanga tina ngomba bipelisa mwanza nana pelisi moto bana na telemika nazo tala bango boy bazo pelisa moto wana tango ekomi kaka bisika moto ezalaki moyeleka moto ekufaka te lelo ba mulonge obatie biso na famille biso peto ko na moto na nza lobelanga to bomango na moto na nza batu ebele bazana sena milunge na bandako, milunge na mabala, milunge na ba santé. Mbabula mobimbola la kanango na chambre ye bakate. Telema sikoyo. Vous comprenez que moto babundisa kongo na moto. Lingala moto lobi. Jana na zwata musuba ko motala balobi makambo uti nango wapi. Papa futi mutatera. Vendredi ngana vanda ekuna na zokoma. Na lobi en tout cas moi oyo eza moi ya mulunge. Même na ndako na opemisa bango te. Zwa. Acte des Apôtres, chapitre 28, verset 3. Balobi Polo a lokoti liboke ya koni. Pe abwaki yango na moto. Nyoka moko ebimi pona molunge. Ebimi pona ni? Ekangami na liboko na Polo. Avant to bimisana no ba nyoka caché. Tokende nanu ko bundisa milunge oyo ekoti na bavi na biso. Tombola maboko likolo. Oso bondela na mngoko makasi. Bondela simalanga. Na kombo na Yesu. Nazobelela le feu nazobelela moto na Yahweh yako boma ba moto nyoso oye memi mulunge na ndako na ngai mulunge ya kindoki ekufa mulunge ya bonganga ekufa mulunge ya maji ekufa
mulunge nyonso oyo bapeliseli ngai na libala na ngai abeta maboko mulunge wana ekufa lelo beta maboko mulunge ezomemaka malade na bana lelo nazoboma yango beta maboko mulunge esili lelo moto nyonso baye kopelisa ezala bachef coutumier ezala na bachef de clan ezala bato ya balabala lelo nazoboma moto wana elela beta maboko mulunge na libala na ngai ekufa mulunge na bafiansai na ngai ekufa mulunge na barelation na ngai ekufa mulunge na baprojet na ngai ekufa lelo nazoboma mulunge nyonso oyo baye kopelisela ngai abeta maboko mulunge na commerce ozoteka bénéfice eza te mulunge ezokufe beta maboko mulunge na badossier mulunge na bacv mulunge na bacommerce mulunge na carrière musala ozosala mulunge ozomata te lelo mulunge nyonso esika lelo ekufa lelo esuka lelo beta maboko na lobi mulunge na foyer oyo ezomema baincompréhension oyo ezomema basene na ménage oyo ezomema bato bayokana te lelo mulunge wana ekufa ekatana ekosala lisusu eloko te ekotambola lisusu te ekomata lisusu te. Alléluia, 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 alléluia. Tombola maboko likolo. Bien-aimé, tant que nous avons molunge, c'est comme si on comprendre. Ce sont les histoires, les imprévus, les impondérables de la vie. Ce que tu n'as jamais attendu dans ta vie. Et Zoya, yangonde molunge. Biloko zelite, ba maladie moko imprévue, ba perte, ba disparition ya bambong. Dès que nous sommes à basali na nzam, soma munene bungi na ndako. Na ba clé mini coffre fort et kangama kodi ye mutu ayebi. Mongo nyos. Mulunge koko zala ya malade. Mulunge koko zala ya licenciement. Mulunge koko zala loko moko boy. Maman mususu aza sportage judokat. Amesana ko sala sport. Mi kolonyo so la mugaka na 5 heures abandi ba abdomen. Alamuki na tongo agangi. Kaka ndenga koyaki na salo ba telemisa boy. Akufi. Mobala zole la bi mwasi na akufika na mwa minute ya 15 minutes na kota na bongisa ye azaki na jidoki na ye to kota na mutuka si akufeli bisa komi pio ba yele kaka mulunge kaka na makambo asalaka tombola maboko likolo mulunge na maladie no ganga penza makasi mulunge na maladie bien aimé nanga na yo na Yesu na leki biso. Mais ce que dans Jean chapitre 11, à partir du verset 40, lorsqu'il était en face de la tombe de Lazare, Jésus a poussé un grand cri. Est-ce qu'il avait vraiment les moyens de gagner Lazare, il a poussé un grand cri. Lazare, sors! Car on a besoin de gagner la moulungue, on a gagné les gens à matouille. Bonne la semaine, moulungue ya maladie. Nazon loba na yole lo. Longwa na fina gai. Longwa na nzoto na gai. Longwa na ndaku na gai. Oh, molunge ya maladi. Oye kweyisa kabatu. Oye boma kabatu. Oye fandisa kanandaku. Lelo. Yamba moto. Molunge. Zaga debi ya moto. Ils ont le go la flamme. Ce que sangani pas moto ebimi. Balobi kaka na molunge serpent supporta kite. Le fait est combattu par le fait. De la même manière, l'ordonnance est abrogée par une autre ordonnance. Spirituellement aussi, c'est justifiable. Tant on a lobi loba na molunge. Tu vis ba scène moko ozo yebate na ba fiançailles na yo. Ba déception, ba raison exacte. Baninga bazo zo ba avantage, bazo matisa yo bazo rétrograder yo bazo ko supprimer moi ba avantage. Otuni musuzo no yanga ezali. Ya bongo ndenge nini? Eloko ezate eza molunge. Tombola maboko likolo. Yo molunge. Ozolandela misala na ngai. Lelo yo. Zwa moto. Zwa moto.
Tant on a rotika yo. Telemela des sortes à milonge. Il y a malade. Na oizo bomela yo ba finance. Jean chapitre 3, verset 2, Bible bien-aimé, je souhaite que tu prospères à tous égards. Sois en bonne santé comme prospère l'état de ton âme. Au roman, les narrateurs sacrés a dissocié, donc il a associé la prospérité ainsi que la santé matérielle et la santé physique. Tombo na maboko likolo. Na solo banayo. Mulunge na maladie. Ya bobola. Oezola de la misala nanga. Leloya. Zoamoda. Le feu. Le feu. Beta maboko tumbango. Maladie elongwa. Mulunge ya maladie ya makolo. Ba infection ici la kate. Maladie ya mikuwa. Anémie, maladie kausaka makila. Maladie ya pema. Maladie à tension, maladie à diabète, oh maladie à sinusite, hémorroïde, leluyo, ezuamoto, au nom de Jésus, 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 au nom de Jésus. Alléluia. Alléluia, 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 alléluia. Moto, alléluia, alléluia, alléluia. Tombola maboko likolo. Situation nyonso zomona anormale dans votre vie ou dans votre famille, c'est ça, la nomination à Molonge. Makambo zomone ezalaki bien, baby, c'est ça, la nomination à Molonge. Ozalaka na moi situation no boya, pou, ekiti. Obanda komona mayela bana boye, pou, c'est ça Molonge. D'une autre manière, le fait, ce que dans Lévitique 10, bana moko yanganga nzambe. Bayaki na fait étranger, na itumbelo. Or le temple est la représentation ya mutu. Le terme qui est utilisé en hébreu pour parler du temple, pour parler de la maison, et ça a le même terme où ils ont la temple. Par contre, il y a un fait étranger dans votre corps, dans votre maison. Baït en hébreu. Tombola maboko likolo. Moto nyonso. Ils ont même la confusion. Mulunge ya confusion. Leloyo. Le feu. Le feu. Confusion. Au 8e, premier trimestre, bazomona moine. Au commis na deuxième trimestre, bozo sepe la bolingi boye ba sexe ya moine. Deuxième trimestre na katikati. Mais de ça comme tala comme balusa comme sim. On a zo mona susu moine te F blanc. Docteur Bozora makambo ba F blanc wana wapi. F blanc. Kaka même échographe yo mona ka liboso moine. On a totali ba résultat kene na oyo ezaka côté ya ambassade d'Afrique du Sud. Bobenga oni labo wana. Sigo. Kene na sigo soko silisi ya kosukisa na côté ya limité. La mosoki nini? Ashidite. La mosoki lo mosoki lo. Bino moko boye bikombo. Et puis na ko confronter ba professeur total. Nyonso ye liki ya pembe. F blanc na lingala nini? Donc ba tikinga 4 mois na boka ba so ya ofele. Satana mtu mabe. Papa nazala kondima nga mwana nanga ngala mwana. 5e mois babi efango eso vimba. Et qu'on a compliqué. Il faut tout expulser. Jamais. Et ça moulo. Banda F blanc et bima et kangana ba règle moi si abatu. Aucun dokité. Bongo batata moi si batu na gaye. Bongo tisiko opotité. Bongo toliaki e kolukela biso ngambo. Mais faut kanga tata moi si wana kangela ba rideau. Ngana ko tigote so na zaki mama. We ko tuna nga keswa bongo. Au bimate, tata moi si na ko dita mona luketu.
Tombola maboko likolo. Mulunge! Oye bomela kanga ya malam. Oye kangela kanga ya malam. Oye benga na kanga musika. Ya bolamu na Nzambe. Lelo yo. Yesu wa moto. Ah, beta maboko. Beta maboko, boya masolo. Fianso yaki poto bala na kenda na ye. Boya masolo. Moi voyage yaki. Et baby, boya masolo wana. Bele la moto. Au nom de Jésus. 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 Fanda sigo esike zwamio. Zwa Luc chapitre 12. Luc chapitre 12 verset 49. Mutumoga tangela biso sinote bakoloba Bible na nga eza ndenge mususu. Nga na kutanga na Bible lingala. Papa Mpoi. Luc 12 49, tu peux lire. Luc 12, 49. Tangi boina kombo na Yesu Christo. Je suis venu jeter un feu sur la terre. Je suis venu jeter un feu sur la terre. Et que j'ai désiré s'il est déjà allumé. Yogana lingala. Alobia nayaki awa na mokili Yesu pona tia moto na kati ya batu. Nazana posa na mona yango eza kopela. Azana posa nini? J'ai un enseignement que je développé sur la puissance de la prière de feu. Il y a beaucoup de gens autour de la prière en moto baza très sceptiques. Ils disent que c'est purement démoniaque. La prière devait rester spirituelle. Mais Jésus a dit, il a besoin de voir le feu s'allumer ardemment sur cette terre. Na Yesu, na bino ba philosophe, na bino ba théologien. Nani na Rolanda. Bible wana ba lobi boy, na tangelo malem. Yesu alobi na yaki awa na mokili. Boloba simananga, na yaki awa na mokili. Pona tia moto na kati ya batu. Nazana posa namona yango eza kopela. Est-ce qu'on a tuni bino question? Posa Yesu na mikolo azana posa mona nini? Bosoge opelisi moto na ndaku na yo. Osumuki. Soko moni mutu yaka lusambo bozaka na ya moto loba ezo tumba e. Ataza mubali na yo kolemba te continuer. Ataza mwasi na yo chauffer. Yesu alobi tango ekoki moto epela. Amen. Balobaki na biso lorsque le feu a commencé vraiment à prendre l'ardeur, le serpent est sorti de cette broussard là abima. Moto ekoko sunga yo na losambo ya moto oyeba ba gens oyo bazo combattre yo mais baza caché qui portent les identités cachées. Aniataka vi na yo maza te côté. Aniokolaka yo me bobima na ye ndaku moko. Azoboma yo me yende papa na yo. Basali na Nzambe moko bayamba maman moko aza maman aujourd'hui mère de 4 enfants. Mais vie na ye alobi tout est noir. Alobi elle est la seule fille azaka mwana liboso te mwana suka te banaka ya bakatikati. Mais à l'occasion de rien son père organisait des festins. Lorsqu'il dit des festins ça ba fête ya kosakana te kaka pona ye. Mais ko comprendre na kimukolo kazaki lokola hôtel ya papa na bango. Parce que azoye batango azaka na âge à 13 ans. Abi ba mema bango na salon abi côté ba sala abeti ezakazam. Et ba sala nzambe ba information. Azui ba kadena akangi na ba fongol. Apesa biyaka buaka kaka. Ye ba bi lokola papa ma alingaka buaka
abwaka destin na ye. Ti papa umela na se na mo ngenge na ye mwana na ye. Yango Bible lobi le cœur de l'homme est tortué par-dessus tout. Na makamwa molimo pas de sentiments. Matthieu chapitre 10 verset 34 à 36, Jésus a dit l'homme aura pour ennemi les gens de sa propre maison. Abi, je ne suis pas venu vous apporter la paix mais l'épée. Na yele bino bobo tote mais na yele bino bitu. Sikoyo telema. Tozo bele la moto. Elanda nyoka nyonso mutu nyonso abombama na vi na nga. Abundisaka ngai. Azaka ka déterminer likambo na ye wana esimba. Azaka ka déterminer vi na nga elongwa na kufa. Azaka ka déterminer libala wana ebeba. Azaka ka déterminer accident wana esalamela ngai. Papa mosusu aza na prison. Dimanche ya tongo bayeba la mukaba kende prier. Mwana 5 ans, banda kolela, banda kolela, banda kolela. Yango tango mosusu faut rebondir nzambe. La journée a commencé, parlez-moi. Parce que la Bible a dit, il parle d'une manière ou d'une autre. Mwana zolela, ba peso isimite ba. Na kanda abi na moi sila. Zobango kota wana mutuka, toka yi prière. Zoke zaki langage nzambe. Alinga ga silikisa e, ba rater prière, ba bimi 7e avenue a écraser mwana moko sur place à Kouf. Aza na prison à Makala. Bon, moi, Dieu était venu nous parler au travers de notre enfant. Et c'est comme s'il y avait un danger. Mais au travers, il y a moi, bien zati. Malobi na ole la bofando lo silika. Yango biso to lingi to bele la moto. Peut-être des ana mutu moko provoquer accident wana, zaka wana. Abi lelo ba ukanga yo, famille yo ba suka. Sana ba bamona banyesi bino bozela mko mama na bino akufa beaucoup monde. Bozela mko papa na bino akufa. Mame yoka tantine ya bia kolanda ete. Azolo ba ya solo. Bazo bongiso kufa bongo ba simba bango. Tombola maboko likolo. Osoganga 7 fois le fait, le fait, le fait. 7e fois ko beta maboko. Oyo nyonso abundisa kanga. Azala tata, azala yaya, azala semek, abombana na yebaka te. Lelo abima, belela le fait 7 fois. Le fait! Le feu! Le feu! Le feu! Le feu! Le feu! Le feu! Allez, beta maboko, beta maboko. Oyo nyonso abundisaka ngai. Azala mwasi na ngai. Azala mobali na ngai. Azala yaya na ngai. Azala camarade na ngai. Azala bokilo na ngai. Azala leki na ngai. Yende nyoka. Ayako bundisa ngai. Leloyo. Moto. Moto. Akoka ko supportete. Abima la cachette. Abima la cachette. Abima la cachette. Abima. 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 Nasobele la moto. Abima bisika bombala. Nasobele la moto. Abima bisika fandela. Abima. Abima. Moto. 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 Moto, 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 moto. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, oya fande langai, yewanande, agent, abundi sakafi langai, sakena yeba, abata melangai, akote langai insoki, lelo ako supportete, lelo molunge, eko bimisaye, ezala fande na libum, ezala kote na sena mabele, lelo moto, lelo moto, lelo moto, lelo moto. Alléluia. Alléluia. Tombola maboko likolo. Tombola maboko likolo. Famille moko bazoloba. Jusque là bazondi matin. Tokoki kondi matin. Mutu tofani na 33 ans. Na 34e année. Ndeki ndokine ye kobima. Ndenga lingi nzamba wa biso tondi matin. Mandimi kindoki. Bisika yambola salisi pasteur V. Pasteur nangina lo makambo me sala V. Makambo na kolobo yebisa mutu te tombolisi maboko ndelo baka bondela sibalanga acha. Na koloba te na ko. Uye usalisa nga V na ndengeni. Akabolisa pasteur wana kindokiti. Pasteur papa ndelo. Na koloba te, na koloba te. Na kokufa nango, na kokufa nango. Soki na lobi na mutu ebebelanga ebe. Afandi loba papa nazaka ndoki. Nga mutu na diembela ka luketo papa. Maladi wana babenga ka cirrhose te.
ngamu na boma papa ngamu tuna sala boye mama na ngai atangi makambo bandeko na ngai nyonso wana basi babalaka te ngamu ko mwasi na bala bango nazaka mobali na bango butu mwasi lesbianisme komiti na butu sikoyo batu na papa bo solo nini oh bo bondela kaka azobanga serma papa bakabulela kindoki ngana koloba na kotombola liboko te na kolanda oh ndeko na bino azaka ndoki olobi na yebite suite a pasteur abatu bakobimela ye na yebite ndoki basala 33 ans azoko sala bango biloko peut-être ma copine wana peut-être mutu wana généralement bato basalaka makambo wana bazaka bato liboso likambo ekomi mutu liboso ko benga akufi nayebaka nanga kaka modela maladi wana ebikisaka te libala wana esalami te nayeba ekake kosimba te mibali oyo bayaka na muloyenga mobali wana babalaka te ayebaka ndenge nini tombola maboko likolo lelo oyo nazobelela moto etumba elanda oya bombama na fina ngai alobaka na koyeba yete aza na identité caché yenda bundisaka ngai lelo yo abima puasa beta maboko abima puasa oyeba ye masque longwa identité monana pelisa moto lobana ye beta maboko na zomono do sala liseki lelo na zobele la moto nani yango afandela ngai na libonga na ye nani yango afandisa ngai na zambetu na ye nani yango akomelaka ngai nzinzi ayaka kolandela ngai akangama na ngai lokola sonzo akangama na ngai lokola nyama amelaka makila lelo yo akosupporte moto yo te akosupporte moto yo te akosupporte moto yo te au nom de Jésus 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 alléluia alléluia tomba la maboko likolo kaka pene na yo nda tokiselaka yo nzungu oyebaka te lelo na ye na nzungu na ye bazosika moto nalobi na yo bazosika moto eza kaka balosambo ya modela boye nde papa alobi ntango tozalaka na Gombe ntango papa wana azongaka mwana na ye akokaka lisusu kosupporte ye te ntango mosusu yo mpe lelo meme na nzela bakokima yo bondela kosala jete nde bato misusu bazongisela bango bagaranti na mbongo ya commissionnaire bobima kaka na lembi lusambo na bino bobima papa tosali bobima kaka lusambo ya modela boye tombola maboko likolo nazoloba oyo atielanga libonga afandisa mbabula na ye atokisaka banzungu na kombo na ngai na kombo ya destin na ngai na kombo étoile na ngai lelo yo moto beta moto sikoyo sans pitié lota kabaka bana na ye abasi mibale ya vierge ye moko alobi bozwa bango bosala na bango makambo bolingi baboti na yo pe bakoko kaba yo Absalom alingaki aboma tata na ye mwana ya David mwana na yo pe akoko saloje akoti na mwa maison moko balobi babimaka te tala kombo eza na mesa papa mon puila a signé papa te abi signé a signé biso tozalaka na musali na Nzambe likolo pasteur Patrick mwana moko ebisi mama bima lobi boyebisa mama nguya moko makasi ezotambola soki basambeli te papa kokufa ti fin de l'année ozando ki alobi mais na yebi te ndenge babetelo biso to bengi mama kolo to te bobenga ayebisi mama papa sambela po nguya moko ezotambola na mupepe ekoboma papa abando banga papa azando ki oboyo mtu yunaye bozaka na permanence biso zaka na permanence te permanence kaka na ndako kosala liseki te peut-être ye moko tavandela yo wana ye moto atokisaka nzungu azwa moto tombola maboko likolo Yesu Masia yo lobi na ngai
oyaki na mokili oyo po tia moto kati na bato tango ekoki oza na posa omona moto yango epela sikoyo yango nazotinda moto na mutu nyonso afandela dossier na ngai akanga likambo na ngai alikanga lisante na ngai afandelaka makambo na ngai azala tata azala mama azala mutu wa bomoi azala nani moto beta maboko oya ngulumaka likolo ya mbetu na ngai oya ngulumaka liboso ya ndako na ngai oya ngulumaka liboso ya mutuka na ngai lelo nazoloba moto elanda ye abondelaka afuataka asietaka akokomukaka abalukaka na mabele abetaka bashite lelo nazobelela moto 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 Hallelujah. Moto. Nasobele la moto. Eza la kolo lupang. Ayaka kokoko mukila kangai. Eza la tata ya mobasi la gai. Ya mobali la gai. Ya mwasi la gai. Yende sima makam. Yende mokonzi. Yende lombe. Moto elanda ya. Moto elanda ya. Azwa moto. Molunge landai. Bien-aimé, tozobele la moto. Papa lobi na biso, nyoka longwa na mabanzete na bakoni, akanga polo na loboko. Bato ebele bazotambula na banyoka. Bamisusu banyoko ekangi bango na ba matrice. Efanda na ba ovaire, efanda na ba trompe, emelaka ba semence nyonso mobali atindikaka. Bamisusu banyoka efanda bango na mabumu ebwaka mamaki ya maladi. Oye sili, oye bandi, oye kebo isimbi. Mususu aloba na biso na radio papa maladi nyonso boyebi bapasolaka bato nga si bapasolanga. Zoto nangeza kalokola kobai. Bengaka direct. Na banomo nango pe na mwana nanga mwasi on dirait 4e fois ya opération. On dirait akozwa pe bambeli lokola nga. Ye moka lobi aza kobai. Bapasoli ya isimite bakangi bafungula isimite babimisi lao. Bakati musuni awa babambi awa. Kote opote zoka ukate kote yo pasi. Lelo bisika nyonso nyoka ekanga yo. Bamisusu balalaka na bambeto na banyoko. Monaka lokola ndoto eza ndoto te. Nyoka kanga yo. Fiançailles yako kima réseau ezate. Bokoti kope batu bako kima yo réseau ezate. Nyoka kanga mela yo wapi. So kanga mino na maboko ko simba mbongo na passe. So kanga meli yo na kingo oza mututi. Hako etufe yo. Ba misusu balalaka baloti bazo sangisa nzoto na nyoka. Eza ndoto te. Ba misusu bayako senga bango mbongo amakelemba na banyoka. Wana tosito loba na bino. Likelemba na moyo na butu bena nyoka ye. Wapi mbongo likelema. Oh! Ngana opeso na moyo. Lobi so opesite na koya komela biloko nyonso awo. Nyoka abima ya mulai ba sutuki. Mama likelema na balabala. Agena ko pese mbo azotaleka lelo zo na loyenge boye nini ye pazo banga ngai na webse na mona ki onde okoma ki nyoka me ye azo banga na loyenge te na mona zo na loyenge zo mbongo alikele mana longo okolongwa te il faut to silis so mona likele bakanga mili mutu oko silisa ngo tina mwana soko nga na pesi mbongo ko pesa nga mbongo mbala moko te nga na zwaka mutu na mutu lokolo kota kitoko silisa Akomo banga nyoka ya komelele biloko. Yo nyoka afandela yo wapi? Mususu akanga nyoka na ye na sexe na ye. Batu nyonso atambulaka na bango badodaka bango na nyoka. Bongo tango adodi yo mame elengi wana moyo tika te me vi na we sili. Ayebisi basai na nzambe nyoka azali awo. Wana faut bondela avec distance biotopique. Attends, à 200 mètres, au nom de Jésus, aux moi baikari mi soko fungwa. So nyoka bimi, obimi na na musika. Paul tango yaki ndongo akimaki. Même Yesu abeta ki bango aveglema kimaki. Yo mi kangaka nyoka kanyo na luketu. Li solot, oba kenaka délivrance nyoka kanga na luketu. Yango atambula kate mame sonyo kolata.
Nyoka zali awa. Asala kanini. Mibali nyonso na bimaka na bango. Ah papa. Baza bato passe. Po nyoka wana doda ka. Da! Mama tala papa za pene na yo. Mama papa tala pe papa za belo. Tuna yo ba doda yo na nani. O tala papa tala tuna yo ba doda yo na nani. Pozomona lokwa tozo sekisa bino seka. Lokwa na yebo yebisa yo. Awa sikoyo zo pele la moto. Elongole loko wana sonzo soko lingo bende na makasi point akozokisa yo. Mais lekisa kaka moto sonzo alongwaka. Ndenge moko pena nyoka. Ozo bele la moto ekita na vi na yo etumba nyoka. Ba panzi mususu ozo bele za ba panzi normalité. Ba infection mususu ozo nango esila kate za normalité. Pota wane kaukaka te kauki otutani ozoki. Eyeli susu eza normalité. Peut-être moi nyoka moko afandi wana. Nyoka afandi na kitunga mbongo. Bando zwa mbongo wane. Ba marché ya kalisusu te. Lelo moto ezo tumbelo wana. Tombola maboko likolo. Balobi na biso moto yango nde ebongisaka wolo. Le fait sert aussi à la purification de l'or. De la même manière notre vie pouvait être purifiée au travers ya moto. Tombola maboko likolo. Ozobele la moto e embrasé yo. Bisika nyoka zali akosupporter telelo akobima. Nalingi siko mutu nyonso atelema. Bakombo misusu bapesaka na médecine eza bakombo wana te. Ba stérilité précoce eza yango te. Na mulimo eza mwa nyoka moko avandele wana adodaka na semence. Ba masque misusu batu balataka eza normalité ze ya nyoka. Tombola maboko likolo. Kanga misuna yo. Kanga misuna yo, le moment est arrivé. Lorsque nous invoquons les faits, nous invoquons la manifestation rapide de la puissance du Saint-Esprit. Car la Bible nous dit dans Hébreux 12, 29, notre Dieu est aussi le feu dévorant. Donc lorsque nous prions pour le feu, c'est comme si nous implorons la justice de Dieu. Justice ya nzambe ya kosala. Au souffrir mingi na maladie wana. Au souffrir mingi na statut wana. Au souffrir mingi. Oyokaka lokola biloko ezo soyo na sena makolo. Oyokaka lokola na luketu. Ozoyoka loko ezo tambula. Masolo toyoka ya banyoka nkawe. Eza ya solo. Bible lobi yango. Ekangama polo na libolo. Awa na liboko apolo nyoka. Misusu ekota nyoka nkawe. Ezali ya solo. Tombola maboko likolo. Muto afanda te. Muto afanda te. Nous voulons invoquer le feu. Le feu, c'est la manifestation rapide de la puissance du Saint-Esprit. Je sais que ce soir, le Saint-Esprit va te toucher. Quelque chose va se passer. Le feu enlève le défi. Voilà pourquoi Élie avait choisi le feu. Vous invoquerez votre Dieu, j'invoquerai aussi le mien. Le Dieu qui répondra avec le feu, c'est celui-là le meilleur Dieu. Nous voulons invoquer ce Dieu-là. Ce soir, il va descendre comme le feu. La Bible nous dit, il est aussi, en dehors de tout ce que tu le connais, en dehors de tous ses attributs, il est aussi un feu dévorant. Apocalypse 11, verset 5, la Bible nous dit, à chaque fois que quelqu'un va se mettre devant nous pour nous faire du mal, il faudrait que le feu sorte de nos bouches. Il a posé le feu même in nos konabiso. Et nazolo bana mutu moko wa ozobele la moto wana quelque chose ko salama na vie na yo. Retenez la date d'aujourd'hui okoyeba ke elika momoko e salama ki na vie na yo. Soko peli moto ba mari de ne ba koya lisusu na mbeto na yo te. Soko peli moto ba ko sakana na yo na ba cauchemar te. Soko peli moto ba ko compliquer vie na yo te. Je n'ai jamais vu une personne s'opposer devant le feu. Na mona te quelqu'un résister devant le feu. Personne. Tonyo kwa makapoto zala kama lili. Bayaka bazo kota bazo bima lelo banyoka nyoso wana quelle que soit leur forme bazo zo moto tombola maboko likolo kanga misuna yo. Nous voulons faire un exercice de la foi. Ça paraît un peu bizarre, ça paraît ainsi simple, mais il y a une puissance, il y a une quintessence de Dieu. L'apôtre Paul a dit, la prédication de la croix est une folie pour ceux qui périssent, mais pour nous qui sommes sauvés, elle est une puissance de Dieu. Alors oui, vous recevrez une puissance. Le Saint-Esprit survenant sur vous. Et vous serez mes témoins. Ce soir, tu seras le témoin des miracles de l'Éternel. Ce soir, tu sortiras avec un miracle particulier. Ce soir, c'est ton jour. Le Seigneur avait prévu ce soir pour toi. Toutes les soirées ne se ressemblaient pas. Aujourd'hui, c'est ta soirée.
Je te l'ai dit, tu sortiras avec une particularité. Le Saint-Esprit va t'impacter. Le Saint-Esprit va te toucher. Le Saint-Esprit va te libérer. Le Saint-Esprit va arranger quelque chose dans votre vie. Lève tes mains. Nos yeux sont fermés. Nalingos à la connecter. Molimo mo saint-we. Tobele lion. Kita osala. Lokola mbeka tochango netumbelo. Toza kozela moto. Molimo mo saint-we. Oh, molimo mo saint-we. Tobele lion. Kita lelo yo. Oh, molimo mo saint-we. Kita lelo yo. Kita yo sala ye. Ya solo. Ya solo. Ya solo. Lève tes mains, lève tes mains, lève tes mains. Nous voulons invoquer le feu du Saint-Esprit. Dans l'une de ses significations, le feu symbolise, je l'ai dit tantôt, la manifestation rapide de la puissance du Saint-Esprit. Tu vas invoquer cette fois le feu, le feu. Le Saint-Esprit va se manifester dans ta vie. Comme au jour de la Pentecôte. Ils avaient vu comme l'image de feu, le feu était descendu sur la tête de chacun. Ils ont commencé à parler, ils ont commencé à déclarer, ils ont commencé à faire des choses. Quelque chose va se passer ce soir. Tombola Maboko. C'est une soirée à guérison, c'est une soirée à spectacle et à concert, à miracle. Il y a des guérisons qui vont se passer. Il y a des changements de vie, je le dis. Ce soir, le Saint-Esprit va changer un statut de quelqu'un ici. Le Saint-Esprit. Il t'avait invité avec quelque chose. Il savait qu'aujourd'hui, tu trouveras grande cause. Les logos solution à l'Ikamboana. Aujourd'hui, sois connecté. Tu n'as pas besoin de me regarder. Tu me connais. Tu as besoin de regarder au Saint-Esprit. Tu as besoin de regarder la troisième personne de la Trinité. Tu as besoin de regarder celui qui libère. Et la Bible nous dit, là où il y a le Saint-Esprit, c'est là où il y a la liberté. Tu as besoin de regarder celui qui rend libre, celui qui a franchi, le meilleur libérateur. Lelo a libéré moi nanayo. Paroye bisayo, kakana milito, il y en a 18h50, quelque chose de salamaki. Ba misu so rumona lokola piqué crise ego la crise à souka. Quelque chose de ça qui a impacté dans ndakunayo. Tombola maboko likolo, tu vas pousser un grand cri. Tu vas pousser un grand cri. Le feu du Saint-Esprit. Et tu le feras 7 fois. La 7e fois, tu vas crier plus fort. Et tu resteras calme et tu verras quelque chose se passer dans ta vie. Aie la foi. Quand il était devant les sœurs de Lazare, a dit, n'étais-je pas dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Tu n'as pas besoin que quelqu'un pose sa main sur toi. Tu as besoin que le Saint-Esprit te visite. Tu as besoin que le Saint-Esprit impose sa volonté. Tu as besoin d'être saisi par le Saint-Esprit. La Bible nous dit, lorsque Samson était saisi par le Saint-Esprit, il avait rempli les chaînes. Oui, le moment est arrivé pour que toutes les chaînes tombent. Les chaînes de malédiction tombent. Les chaînes de condamnation tombent. Les chaînes des échecs en répétition tombent. Les chaînes de pauvreté, de célibat prolongé tombent. Les chaînes de maladies répétitives, des maladies punitives. Ces chaînes-là vont tomber. Tu vas crier plus fort. Le feu du Saint-Esprit touche-moi. Go! 2, 3, 4, 5, 6. Lève ta main. C'est la 7e fois qu'on avait exigé pour Naaman. On a dit 7 fois, papa, 7 fois.
La 7e fois, tu verras quelque chose. Sa peau est redevenue comme la peau d'un jeune enfant. C'est la 7e fois que la muraille de Jéricho était écroulée. Et c'est la 7e fois que le serviteur d'Élie avait vu quelque chose comme une paume de main. Et c'était ce jour-là que la pluie a recommencé à tomber. C'est le chiffre de l'Éternel. Attends ta 7e fois. Attends quelque chose se passer maintenant. Attends quelque chose s'opérer dans ta vie maintenant. Oui, c'est le moment du Saint-Esprit. C'est le moment de la délivrance. C'est le moment de la libération. C'est le moment de guérison. C'est le moment de résurrection. Lève ta main, lève ta main, lève ta main. Tu vas vraiment crier très fort. Le feu du Saint-Esprit touche ma vie. Tu vas lever ta main, tu vas exposer ta main comme si tu recevais quelque chose de la part du Saint-Esprit et tu seras affecté. 7! Tombola maboko likolo. Tombola maboko likolo tika la kimia. Lève ta main. Oui, ya. Un. Ya. Sama si broche. Ya. Ya. Saint-Esprit. Libère Saint-Esprit. Ya brosse ya. Ya. Que le Saint-Esprit te touche. Que le Saint-Esprit te touche. Lève ta main, bien aimé, lève ta main. Ouais. Laisse que le Saint-Esprit te touche. Laisse que le Saint-Esprit te libère. Laisse que le Saint-Esprit te fasse sortir de ce lieu-là. Au fandi mingi na temple wana. Lelo azobi misayo. Azobi misayo dans ce cordeau-là. Azobi misayo na corbeille. Azobi misayo na coquille wana. Ta vie était enfermée de cette coquille. Le Saint-Esprit te libère. Tombola maboko likolo. Recevez la vie. Recevez la vie. Recevez la vie. Le Saint-Esprit donne la vie. Recevez la guérison. Lève tes mains. Fanda kimia ngape na tigali kimia. Muto loba susute. Un. Que les habits de la mort quittent ta vie. Que les habits de la honte quittent ta vie. Que les habits des prisonniers quittent ta vie. Le feu! Yoka, essuyez, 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 essoie. Que les flétrissures mal posées quittent ta vie. Alléluia. Moto. Nzungu wana batokisaka na mutu na yo elongwa. Moto. Yoka moto. Ekoti na makolo na yo. Ekoti na libumu. Ekoti. Que le feu enlève le mauvais odeur. Les odeurs qui appellent la mort. Les odeurs qui appellent la malchance. Les odeurs qui appellent le blocage. Que ces odeurs-là quittent ta vie. Alléluia. Tika maboko mibale likolo. Okolobaka na mutema na yo. Saint-Esprit apesaka makambo na kimia. Voilà pourquoi on l'appelait esprit de douceur. Il répond même aux questions les plus profondes de nos cœurs. Oyo batuba yokate, il te répond. Il donne solution. On a ba équation nyonso yezanga ba solution. Yamba. Bazako zela osala morne, osala morne te obota bien. Bazo zela osala humilié, tu ne seras pas humilié. Bazo zela ba fandisa yo zo handicap osala na handicap te. Infirmité moko ekobeta yo te. Ozana misu na yo zo mona matoi na yo zo mona maboko ezo simba makolo ezo simba. Bazo zela au père de poste wana au père de te baromatisa yo kutu davantage. Bazozela libala wane bebe ko beba te ko bonga davantage. Baromona bana na yo, baromona solution nzamba ko memela yo. Est-ce que nous pouvons acclamer le Saint-Esprit? Non, est-ce que nous pouvons acclamer le Saint-Esprit? Est-ce que nous pouvons acclamer le Saint-Esprit? Non, je voulais voir quelqu'un qui a compris que quelque chose s'est passé dans sa vie. Tu n'as pas besoin à ce qu'on te dise viens sceller.
Tu n'as pas besoin qu'on te force. C'est quelque chose qui devait être automatique. Pour celui qui a compris qu'il y a des choses qui se sont passées en ce lieu. Oui, tu viens le sceller au trichement du sang de Jésus-Christ. Loba nyonso yo esalami na pokwa lelo. Na ye kokanga yango na makila na Yesu. Na ye kotatola keza oui et amen. Car la Bible nous dit, à ce qui concerne toutes les promesses de Dieu, en Jésus-Christ sont devenues oui et amen. Oui, lorsque tu priais, c'était le oui de l'Éternel. Maintenant, je veux que tu confirmes cela avec l'amen de l'Éternel. Nazolinga mutumoko alobaki alléluia. Aya kokokisango na amen. Tika eloko wana ezala amen na yo. Pona koloba oui et amen. Oui, ça va s'accomplir, ça va se réaliser. Et kokokisama. Je serai témoin de toutes ces merveilles. Je serai témoin. Il y a délivrance spectaculaire. Je serai témoin. Il y a changement de vie. Je serai témoin. Il y a ma signature. Oh, Nazela Kala. Ya. Nazana besoin. Ozoloba. Denge nazoya ezali. Amen. Oui, tangu Yesu aloba ki alléluia bimaki. Amen. Mokozo kokisama na foi na yo. Jésus-Christ est le consommateur de notre foi. Tu le fais par la foi. Tu le fais parce que tu crois qu'il est capable de réaliser. Il a dit, approchez-vous donc avec assurance devant le trône de grâce afin d'obtenir miséricorde et d'être secouru à tous vos besoins. Ndima ete ozala qui secouru. Ndima ete opusana qui devant le trône de grâce. Oui, tu acclames le roi des rois. Tu acclames le roi des rois. Tu acclames. Okobeta mololo. Nayoki mololo na yote.